agina ye ama azwa agina ye biju wane mokonzi ama azwa agina ye mokonzi ama zitro ya biju njoso tout le monde Abadou bolingore so que era aqui era maya colada tava ni mal motu mas na pieza no go tulere se mafi ata ku tu jo galiano que va pe se puto ti dau ni mal no lo se mo go gei no cola di kili ke tulmo se va langa tulmo Suzi Boken Suzi Boken mayor Voy a más sin dile que yo yo Mira papi hasta la sala Plan est si condensé. Il y a nous les tout n'engagé les gars qui pourraient se passer à fan tout au balinga bonne musique pour tous en direct à wa balaki va maman foula tous en direct n'engagé mukété. Kosendoani balancé qui ça mukié ba mona qui ça sa label kin label qui ça sa Joseph Kabila Kabange révolution de la modernité en goyango yonde. Toleka.
kumba na yene kosenga yo soki moye zali toka bona mabele ki motema mo bebiye na pesa yo liberte o sakana na boyi biso na ngai etala eloko eloko ekobunga lobi yo mama ayoyo nakomi nekozonga na sanduku ya makambo na moto nalongolizwa patience esilie napekisa bino permisio bobalana soki mwana alingi kosimba moto otika ye asimba mokola kozika mpeba lobi lisusu nakutaki yo na ye bradesi ekopi na monoko ofokoli miso talingo kitisi elongi oyokisoni obandi mpe kolela tika hipokrisi ozali na motema moko ndenge nini okolinga biso mibale okotiyanga wandirakimbuta obali ya mama ifet olobia ¡Gracias!
Kuna Abadou Bolivore, so kezara ki era maya kolata. Taboni ben motu masena ki ese mago tulere se mami. Ata kutu jion galiano ki eba pese mototi. Naoni mana bolo se mago geino kola duki like. Tulmo, chevalanga. Tulmo! Kiki Suzi! Suzi! Boken my lord! Tulmo! Oye ma si mile kere yo e! Ira papi wa tala tala.
Merci beaucoup Gauthier Ndouani, merci beaucoup. Merci Gauthier Ndouani, wana ezaki ba condensé mais na rosenga suko na funa na forcer masola en direct ya MHV en complicité na RTVS 1 bo chelanga moi extrême ke ya roga roga déjà ndé na lo diabo bo il serait ndenge roga roga ayinga bana ba démonstration nguna bo SP ça gay Mamadou la bière de luxe SP ça ba staff tout ya Brazzaville SP ça SP ça surtout na SP ça trésor ngesso SP ça président Saint-Lazare na Brazzaville SP ça Delphine Mumbela en direct ya Paris motema ya liesna Amazon SP ça ba tout au bazar na biso na Brazzaville surtout na Chico Ferre la main d'or bota la roga roga prestation na indegini elekaki parce que c'est la toute première fois roga roga depuis extra musique et banda à l'époque roga roga ania tamabele na kin na mna sala bino ke roga roga na bisa ke ayakin a sala biso bino ke ayakin ayakin extra na pe ezali fosse masola a rochela bino pe na na extra o ya special Brazzaville roga roga lobe ke na ayakin iyo na pe ayakin a se pe si bino nyonyo so na ninga ya mukete alors to le ka poto se pe sa ba Brazzaville nyonso o bazar la biso na Brazzaville roga roga sala musa ki toko à défendre la couleur, il n'y a pas de bras à filoir. Tout le cas. Démonstration. Rendez-vous au même village. Soyez vous n'y vivez pas, n'y vivez pas. Est-ce que ça va? Si vous êtes bien, si vous êtes bien, bon côté. Voilà, Nicolo, Pepa, allez Pepa, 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 I'm gonna go get
Oh,